Bonjour la famille, c'est toujours Gelmas. Dans la vidéo ici, je vais vous montrer pourquoi la compétition à Pamba Pamba, on n'en a plus besoin na kati ya musique na biso. Lelo na kota na position ba combattante na zone sala analyse concernant Rumba Forever Oyo et Outi Kobima. D'abord, coup de chapeau à na producteur Oyo Sangisi ba musicien Amida Djabi. Mamadou Djabine, merci en tout cas pour Sangi, sa voix wana ya Congo, symbiose wana, rythme wana avec notre maestro Suzy Kaseya, il nous a donné un trick de ouf, bravo vraiment. Na yoki nzembo wana e bandeliti na suka, intervention oyo ba tebele baze kozela, eza ba intervention ya polémique. Intervention polémique, bato ebele, surtout ba fan oyo baza ko soutenir Ferigola. Bango bazale kozela kaka, nini oyo fali ya koyemba, façon nini fali ya koyemba, ba compare pe nini oyo fer ya komemela biso na nzembo wana, façon nini ya koyembela yango, et puis basa la comparaison. Nga na oki voa ya vie na biso. Les lai, evoloko lai. La voix qui m'a épaté, moi personnellement, na yoki voix ya Koffi Olomide, le grand Mopao. En tout cas, il a si manipulé sa voix, na ba note. Et puis, na souka, bon, moni ndenge ba Suzy Kase a pesie ba terminaison, na souka ya nzembu, ndenge ya silisi yango. Ba oye baza ko se poumone po na ko luka, ki a chante mieux que ki a moutou na moutou sa na mungongo na d'abord. Et puis pour bakota na studio bangonyo so assemble studio moko mutu na mutu azalaki na apport na ye na ndenge ya musique ba texte eza ya Suzy Kase ndenga lobiki ye eza ye mutu a composer nzembo apesi bango mutu na mutu parti na ye la personne qui m'a beaucoup épaté nga a part Koffi Olomide po na po ye déjà mutu ayebi a part ye eza Inosbi. Inosbi nous a vraiment donné le meilleur de lui. Batu bazai ko zela na ndenge ba Inos. Mais ye a memi rumba, a continuer rumba, continuité à rumba za Inosbi. Faso ko yemba, terminaison Inosbi mute sala kanga vraiment ba chair de poule, a yebi vraiment ko yemba. C'est pour cela que ba pesi e passe a yemba. Ba jeune baza ebele. Ba jeune baza ebele o ba yemba kutu rumba. Mais ba so ba porter choix na bango et pas ya Inosbi parce que ba yebi ki ye Inosbi et moi je suis fier encore une fois ya koloba merci Inosbi na contribution na yo na nzembo yo contribution na yo oyembi na trois langues oyembi na lingala oyembi français oyembi swahili oyembi pe anglais omemi ba langue nyoso ya mboka na musique wana. Ponanga eloko ya sika oyo feri to fali bakoki komema na nzembo wana ya sikezate parce que mutu na mutu ameseni deja na faso ya eyembeli ya fali mutu ayebi deja ba faso ya embeli ya feri eloko ya sike kozala te ba intervention ya mutu lokola evoloko po ayemba deja kala il fallait ki e attire pe attention ya ba jeune ya lelo. Pour ce qui concerne l'initiative wana, tout monique, bambia kande bayembi, bambia kapenane bayembi, et puis bapesi passe à nord, na Inosbi avec Rebo Chulo. Batu baze ou kani sape Rebo Chulo akoyana ba, non! Mukajime aye, na ba façon aye, mai ya kirumba, amo alakisipe grandeur na ye, participation na ye, pe pare na ye, inakati ya rumba. Sika ba polemike o eza ko kende otour ya kosangisa batu. Batu nyoso bakomi kolo, batu ya fere surtout, bakomi kosloba. Eza makambo mutu, fere mutu bandaki ba initiative wana. Mes chers, soki to bandi kozonga na e bandeli ya genèse nenge zalaka, ce n'est pas fere ki e la première personne ya kosangisa batu. Ce n'est pas. Mutu asangisa batu nga na vie na tao na za na vie avant nga na ebite so baza combien mais nga na moni vient na biso si maro masia
asangisa ki batu na album moko boye mama mbili abela yeba ayemba copinage pe defa ayemba soki mayamba ba musicien ebele na nivel usimaro asangisa batu ebele po na projet na ye et puis batu bayaki ezalaki danger soki ba 98 99 wana oyo ayebi makambo wana te bokende bota pekaka par exemple Simaro Masia copinage et album je passe biblo ko ndenge wana ah bokoyoka mama mbili abela yemba ba defo ba yemba ba emena ba tebele ba yaki ko intervenir soki bozongi na bokene album ya pilu face ya nani oyo ya Ale Makaba na Wenge bien que azalaki membre effectif ya Wenge mais na bimisaki album na ye ayembisaki ba Dindo Yogo ayembisa emenea ayembisa pe banani oyo ba vie lokola basama ngwana bato ebele ba intervenant na album wana e faire azamu to liboso te botika ba polemique ya pamba pamba soki tozongi pe awa kalamite sona ba 2000 soki kombie avant emenea akufa Koffi Olomide azalaki na concert j'espère na grand hotel emenea azalaki invité ba papa oyo bazalaki ba invité. C'était ambiance oyo ezalaki bozo sentir que bas jeune batu bazako sangana situation oyo ya nini wera zana concert na ezana wera a invita na LC Koffi Olomide si je ne me trompe pas Koffi Olomide na LC a wera son botala ba image ezali wana système ya kosangisa ezana ferite. Soki botali pe na ba concert ba ba répétition ya wera na lazamba wera a invita Koffi Olomide lisusu a pare wana soki tozongi ba trois concerts ya trois concerts ya grand hotel ya wera son awa kala mingi te ila invité batu ebele na projet wana papa wemba pe asona mazalaki wana ba roga roga jiben piana ila invité ces gens wana kaka. Et nazako la Sabino que ce n'est pas seulement il ne faut pas qu'on dénigre ba effort ba tebele juste parce que c'est ferré quand il s'agissait de Fally Ipupa tout le monde basait koloba pourquoi fallait ba sosa na kaka Fally bino pe bokomi na même système ya koloba c'est toujours ferré et pourtant ba archive nazako la kisake ce n'est pas seulement ferré il y a beaucoup de personnes qui ont fait ce que ferré a fait. Na konye jamais ba prouesse na ba grandeur ya Ferry parce que na yebike na musique na biso ya Congo avant na yebite mais depuis que je suis en vie na yebike Ferry mutamemeli biso regarde-moi style moko boye symphonique ye mutamemiango ba biso ba yemba ngo na ba concert mais ye amemiango na album amemiango na nini na nzembu na vidéo après à la pluie ya la pluie ezawana amemeli biso musique acoustique, homme acoustique, stratégie à saleli ango. Moi, je suis épaté na ba exploit na ye. Mais elle vous a koloba kosanga na sebatu basangani ezaka kafa ezaka kafere ezaka kafere ezaka fere fere yemo ko ebi ke boza ko endure na erere. Faso batu bakomi ko baye na makambu ya Fally likolo ba journaliste ya lukuta oyo bazako sala nyoso pona ko boma ba effort ba musicien misusu na même façon de batu bakomi ko baye makambu ya Ferry puisque même si balinga kamutu bokomi ko kene na niveau bino pe bokomi ko landa lokolo kaka ya banani ya bawalu bino batu bopekisaka bawalu ke baza kosala boy na boy na boy bino pe boza ba même personne boza ko kota na même idéologie wana eloko na ko finir na ngwawa surtout bino ba golois. Soki botali situation ya kilelo batu bazako lobela Ferry bazako kita et puis bao bazako tikala bazako makasite soki bosali vraiment retrospection na introspection makambo zako sala bozako boma Ferry bozako boma communication indépendante oyo ezako ko se poumoner pona kolobela Ferry bozako boma batu tout ba komi wana pona kosala pona visibilité na bango personnel et puis pona mendicité o baza na kongwana tout so de mandia bazoze la ba moi quelque chose o yaka a partir ya poto po bazwa boyebi yango bien
ba oyo bazana poto bazana posa ya visibilité eza na ndenge ya ya kolobela vérité c'est visibilité o bazako koluka ngana lobaka vérité na banga ka mutu te naza koloba avec preuve ba preuve à l'appui ndenge bozako mona oyo bino batu bozako kulinga ba comparaison ya pamba pamba ngana zocha na chaki bino na défi kala bolingaki makamuna ngai te bofinga kinga me défi ekotika la toujours défi boza ko se porter ba gara ya kozala ba adversaire ya fali il faut qu'on dima compétition wana fali azako se pumone po abeta 3 u arena il fallait fali il fallait faire ati ya u arena atana 2024 oyo oliako tia Bercy il fallait tia u arena parce que boza kolobeza compétition il fallait qu'il y a beta pe yango direct mais comme bino moko faire moko za ko reconnaître que mutu na mutu azana ba capacité na ye mutu na mutu azana ba niveau na ye et si ka mutu azako faso fallait za ko memela makambu na ye ba place azako kota faire ye azo mema makambu na ndenge wana te azo kota pe na ba place wana te yango sika soki toza ko ndimake mutu na mutu aza komiteka na marque na ye ba marque na ba faso oyo fali aza komiteka faso aza komiteka la lelo ata soki tolobi eza ya ki lesbienne eza soki ya banani ya ba homosexuel mais eza faso oyo aza komitekela donc na faso wana marketing na ye promotion na ye eza likolo par rapport na mutu oyo aza koboya kumakambwana preuve la puto zomo na sur le marché lelo dynastie affaire soki botali e bandi ko baisser eza so ndenge banda kite soki bolandi emission nanga na lobaki makambo nyonso affaire etambolaka na ba 2-3 semaines après 3 semaines makambo ya affaire ekitaka bobenga kinga bufinga kinga vérité ngo lelo ekomi ko kanga bino musique affaire déjà bandi ko kita parce que ba mi bato ebelo batalaka makambo affaire basalaka makambo affaire basala kango par curiosité et puis par compétition basala kango te pona amour makambu ba adversaire na bino bazako sala bazo sala bazako tala ferite bango bazo tala musicien na bango artiste na bango akenende liboso basala ka ba réunion pona kosomba musique basala ka ba réunion pona ko lukisa ba actualité bino actualité zalaka te bosala ka réunion te pona kosomba mutu na bino bosala ka ba émission juste pona kosala compétition na ba concurrence oyo ezo même affaire place à ta mon côté ngana koloba toujours parce que je suis doué na kosala ba makambu ya boye je ne suis pas youtubeur je ne suis pas chroniqueur je suis pas youtubeur je suis pas ça qui ba journaliste mais je suis un analyste. Je suis un analyste. Quand je fais les analyses comme ça, il y a beaucoup de personnes qui ne veulent pas accepter de telles vérités. La vérité est que on ne peut pas comparer au moment où on fait je fais la vidéo ici, faire et faire. Chacun fait ça, c'est sa musique à sa manière. Et chacun chante à sa manière. Ba fani a fali, bazo sepela na fali na mungongo na ye. Na ba musique na ye. Ba fani a fere pe bazo sepela na fere na makambu na ye na musique na ye. Donc ba discussion mike mike wana e komi deja résolu, révolu. Il faut ko kene na ba makambu mususu. Comment ko teka fere, comment ko komi sa fere likolo ya fali. C'est ce qu'il faut bo sala. A part ça, fe fali ata bolobi ki azamu tia makelele, ayebi ko yemba te, lui, il a na mungongo na yo ya mabibo za kufinga aza commercialiser koleka mungongo obino boza kokumisa bo fungola matoi bo fungola miso bo zwa strategie ya koteka mungongo obino boza kokumisa soki bokanisi ke mungongo nde eteka ka musicien nde bagaru toyoka kaptotika la jamais koyoka bango ba Michel Sardou nde toyoka bango te nde toyoka banani oyo ba Manu Dibango te mais ceux qui bo jusqu'à stratégie na za koloba ce n'est pas la voix qui va la musique ce n'est pas la voix qui va les musiciens c'est l'art après na ba makambo za ko combiner art na za ko mema art na ye yango mte za ko mema musique
soki miziki zalaki ngongo nde evoluko zawa aza musika makasi compare ngongo ya evoluko na Koffi Olomide me Koffi aza ko chapoter ko le kaba musicien tout ya Congo na succès na ba evre na capacité intellectuelle Koffi aza au-delà ya bango tout ça c'est selon moi je peux me tromper alors je suis fier ya ko sin ces missions tout à vous dire ya ko partager ko commenter ko liker à plus.